On va parler un peu. Oyo toyei kosola nano parce que mama paradis na na makambo mosusu nalekisaka, naza na makambo mosusu nalekisaka te. Natali talema mokili na nga, mboka na nga, makambo nini yango ezoleka kuna kusi nakangi soko okoti mambwa makambo nini yango ezoleka na mboka na ngai. Nayebi ke baoyo baza na misala le boya botala video mwa video mwa ecweke mpo nazobima na okende terre marché nakisala mwana bacourse, hein? Mwa video mwa ecweke naye kosolola par rapport a bozokanga bien amatela bino son okanga bien botielanga bakere wana par rapport à Rite Misambu. Rite Misambu, mwana Marie Misambu, mama wana Marie Misambu, sœur wana, sœur wana oyo akufaka na oyo congolais, sœur en Christ, faux, faux sœur en Christ na biso. Po Marie Misambu azala jamais sœur en Christ. Nde nayebisaka bino kaka moto so Nzambe apesi ye don ya koyemba, yango bomona Marie Misambu banda koyembela biso. Mazalaka moto ya Nzambe ata moke te. Marie Misambu ayebaki mpe Bible ndenge biso nyonso toyebi babible, kotanga baverset de Biblia. Oh Travis, tu me déranges là. Coucou, tu me déranges avec tes voitures là, s'il te plaît. Là, là, je parle avec le public là, ok? Boyokanga bien, bobenga nga no bana membre, bana membre namoni bango te. Kangela nga sokoto na yo ko mwana mama. Ah, ye azalaka so na tia direct alingi bayebomona ye. Kanga na sokoto wana santi mwasi alamuki na ntongo adégage beauté bota banzelu. Bon, ngai naye kosola na nga Riti Misambo, mwana ya sœur moko akufaka, sœur na biso. Boyebi sœur na biso Marie Misambo. Marie Misambo atikaka kozala jamais sœur, azalaka bula. Mpo na nga, Marie Misambo sa mbula, son âme se repose en paix. Makambo nazoloba etali kaka ngai, etali bino te, mpo bino bazeroi boza tellement bahypocrite. Soki moto aza vivant, bokotonga ye, bokotonga ye, bokotonga ye. Soki bosololaka na ye wana, otonge na nsima mokongo, na nsima oyelaka kokende ocritiquer ye. Le moto akokufa, donc moto wana ata azalaka ndoki, donc bobosanaki ndoki na ye. Prévis kobanda te, s'il te plaît. Non, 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 lelo naosola français te, lelo naosola na peuple congolais. Donc bino bozalaka be mutu so azalaki ndoki o mutu mutu wana azalaki ndoki, la kokufa bobosani kalia bato, asala bato mabe, aboma bato, bozwi kindoki na ye nyonso bokundi. Mpo moto akufi, tokumisaka moto akufi. Ee, nga nazalaka bongo te. Marie Musambi, ndenge toza biso nyonso toyeba eteke Marie Misambo aza bula. Toloba nanu vérité. Nzambe nini Marie Misambo abandaka kosambela? Vraiment, Nzambe oyo ya biso tosambelaka, oyo apesi nga pema na lamuki be, oyo ando kopesa ye mpe non. Bosakana na Nzambe te. Nzambe atantaka bato te. Nzambe ayaka, ayebisi yo, abeteli porte, abeteli porte, soki ozoyoka te. Le Marie Misambo akendaka kokota na bandaka banganga, Nzambe moto atindaka ye. Otikala biso batrafic wana. Oui, sœur Marie Misambo ayembela biso banzembo ya kitoko. Oui, banzembo wana ayembela biso ya kitoko wana ezalaki na lokumu nani? Yango azoyembela biso banzembo ya kitoko, mais ye abandaki kosalela lokumu wana, lokumu ya sata te. Nyonso boyebi te, bosala semblant. Po nini osala semblant? Le peuple congolais oyebi bana le Marie Misambo akufaka, bomonaka guerre oyo ezalaka na internet. Naya mpe nalobela, nalobela mosusu wana lor mbongo atya tioko wana. Ye boye lor mbongo nazoyela yo nano sero atya tioko wana banda na ebandeli na makolo na sa makolo ti na katikati ya mutu. Bolingi bosala semblant ke Marie Misambo wana, Marie Misambo azalaka moto ya malamu. Oui, ayembela biso banzembo ya kitoko, tosepela na banzembo. Nayebisa bino, bandeko na nga, na nkombo ya Nzambe, sans vous mentir, ngai nayoka banzembo ya Marie Misambo te, mpona bandaka kosentir ye te. Nayoka banzembo ne te, banzembo yango ayembaka kitoko na oyo bino bomonaka wana, ndenge bandaki kogangela bino wana yango wana banzembo oyo bino. Marie Misambo, Marie Misambo la azalaka bien. Nzembo moko ayembaka: "Seigneur, yo ndo oyebi bapasi namona mpo na yo, yo ndo oyebi batyola, batyola ngai mpo na yo." Alo, botika deja kobenga, boyokelaki mawa, botika yo. Omona ngai naye kofinga moto akufa te, naoloba vérité. Mama Vazabi le na koti ayoki motema pasi, basi motema pasi nango ozoko. Ngai naoloba na ngaka vérité. Mabe na biso yango, tolingaka vérité te. Pourquoi tolingaka vérité te? Frère Patrice wana, bofingafinga frère Patrice, botikala bofingelanga frère Patrice. O frère Patrice loboko ndambu, o frère Patrice boye. Bato balobaka te. Toloba mama, bato bamona na miso te. Bino olingaka bato baloba te. Poine ngai na basalanga mpo na liloba. Basalanga mposo nasapeli likambo te na ye nalobi. Naloba te lokola boni. To bato osola Riti Misambu. Tika tobandi na detail ya mama na ye te. Oui, moto akufa, balobaka mabe moto akufa te, naloba mpe mabe ne te. Nalobaka comportement Marie Misambu oyo andosala na mokili. Oui, Nzambe a juge ye. Ah bon, bino bomonaka Nzambe nde aza na donc na, na basatana na banani donc Nzambe fa jugeaka kaka bato nyonso. Ah non, je suis désolé. Ekomama na mokanda na Nzambe na Bibilia mpe. Nzambe a juge ye wapi? Nakamwaka bino nde bokanisaka soki nde tokufi awa tokei nzambe toza na mboka mosusu kuna tofanda bino bokufa bino boyebi bato tika bakufa bakendaka bino soki bokufa oyeba bato oyo tika bakufa non nakosala hypocrite te ngai na bandaki kolinga maye misambo te nalinga na tikala kolinga na ngai te esprit na ngai tikala kobeta na ye te mpo akoya koto ayembi lelo nzambe nzambe kuna bayoki yo bakangi na mobali akoyamba kota nzambe bayoki yo kuna bamoni ye na, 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 na bato ya gouvernement akoyamba nzambe okote kuna boye poko tosala basembla mpo wani Video na kolongola yango te. Video ekovanda na miri oyo ekolongwa te. Ata ba pasteur bosangani 27 ata ba basali na Nzambe bosangani combien de fois na kolongola video oyo na miri te. Na kolongola yango te. Topesi ka exemple. Topesi exemple. Oh Marie Musambo akufa koloba mabe ya moto akufa te mais naza désolé biso tokufela ba mama nyonso akokufa naza vraiment désolé bongo comme azalaki satana satana mpe azalaka mwana na nzambe te nde nzambe abwakaka ye wana lelo tobenganaka kaka satana na milimo mabe au nom de jésus bosta na teyaka tobenganaka kaka satana babikata balien moto soki akufa azalaka mabe azalaka mabe papa wemba ye wana akufa balobaka papa wemba abebisa génération ya bajeune bajeune oyo bazalaka pembe na papa wemba abebisa génération ya bajeune bato balobaka baverité oyo wana mosusu wana viana mosusu soki lobobo wana soki lobobo lobobo leyaka alobaka papa wemba abebisa génération ya bajeune papa wemba boye baoyo balobaka vérité parce que lobobo afanda na papa wemba afrankata ye namona te nde kester emene akufa na babi ke o oh, kester nde aza na kufa abebisa abebisa génération ya bajeune natikala koyoka yango te natika koyoka grand kisimbi son âme se repose en paix bino nyonso bato bokufa bo se repose en paix natika koyoka kaka grand kisimbi ndenge aza na kester abandaka kolata vie na biso azalaka teti kongulu zozo tetia makasi koya koleka te musicien moko akoka akoka ya za te meme Koffi Olomide akoka ye te tolobaka verité naye kofinga marie misambu te nazoloba verité en tout cas bafani ya marie misambu naza désolé banzembu ne boyokaka na bino wi ayembela nzembu nzambe ayembi ayembi me na motema na ezalaki na makambo ya nzambe te topesi topesa exemple ya lor mbongo lor mbongo aza vivant lor mbongo aza vivant na akufi te toyokaka no boyokritike a sikoyo so lor mbongo akufi tokomokumisa lor mbongo neti lor mbongo mama lisumu botala ma lisumu oyo ma oyo lor mbongo ayaka na pibliki aye koyembela nzambe leke lor mbongo soki mbongo abandaka koyembela nzambe azalaka teinture nini couleur nini lor mbongo azalaka nango tosololaka mpe aire moko tosololaka verite bino bakongole bolingi verite te bolingi ata moto akufa azalaka na masumu na ye oyo nzambe ajuge nzambe ajuge ye wapi mama na nga vazi nzambe kojuge na nini jugement ya nzambe ezali ya biso mpe bato na mokili tokoloba mpo na basere mosusu oyo bazobima lelo nalobi bakeba basala attention ah tala sere na biso mosusu abanda kokumisa nzambe adoration atambola mabe c'est comme ça la vie toko hypocrite ka hypocrite tosalaka ba hypocrite hypocrite mpo ya nini yango kongo ezobonga te yango kongo ezobonga te lelo nayo kolobaka kongo ebonga te tikala bongo ale bakombata baye na nsima na nga te kongo ezobonga te lor mbongo topesi exemple ya lor mbongo lor mbongo azalaki couleur nini lor mbongo le abandaka banzembo ne nzembo ya liboso ya lor mbongo nayebi te bana membre bandeko na nga oyo ayebi lor eh, nzembo ya lor mbongo akoma ngo na se eh, no toti kosala hypocrite nalingaka marie misambu te nalingaka ye te ngai nalingaka ye te bula mama ser moko bula kufa mama na bula bosa sembla obengi nango mpo bolingo osa sembla makambo ya sembla sikoyo ndenge akufa na sikoyo so balobelele nini apres na butu aye abetinga bafimbu aseke nzambe yango amonaka te aya kobetanga bafimbu tolobaka verité nzambe mpo atindi biso toloba leo toza na mokili biso tosalaka moni biso toabata masumu biso nyonso toabata masumu surtout nga kumuta masumu moko bino bosalaka masumu te nga nasala yango mais nasengaka nzambe pardon pardon mpe eleka mpe te mpo nzambe mpe abandonaka lelo osali masumu oyo esenga pardon lobi osali pardon hey! ye soki apesi mokongo ezalaka mabe babi eh, buka eh, lona tozosana na riti misambu eza ozala na matisa nano bocomprendre couleur na nga ah, anazwi appel Voilà, bozo comprendre. Eh, tête rouge, nga kuna lingaka la bokotaka boye ku tête rouge esalaka nga bien. Eh, nga nazalaka bongo, naloba vérité, surtout nde navandeli beka, naza satonge, loboko moko yango ekatani, loboko moko ebimi, loboko moko ekatani. En tout cas, tête rouge, sepela na yo ma ndenge ozali. Eh, yo mpe mosusu, tête rouge hypocrite, bolingi vérité te. Bacongolais, bolingi nini? Bino bacongolais, bolingaka nini? En tout cas, nga mamo nazoloba, esengage na nga moko, nazoloba nini na gauche, nini na droite, nazoloba, ezobima na monoko na nga, ezobima mpa na nga. Nazoloba ka vérité oyo ezobima na mokongo na nga. Oyo omona ke o Congolais oyo asepeli te, partout bozali, etali bino. Nga naloba makambo ke ebima na monoko na nga. Nga napesaki exemple mpo mama Vasi, boyebi ndenge aza, nasambelaka to ye alingaka makambo tele nakoti o te. Chantal Tika ye akufa déjà, Nzambe ajuge ye. Ngai nalongoli nanga mamba. Mama Vasi, ye alingi baconseil trop, alingi kopesa baconseil, ye azalaka bongo ya te. Esika moto ezopela, efa boma, oui, mpo ye alingaka baproblème te. Mais mama Vasi, nalobela peuple congolais, nalobela peuple congolais, mpo biso bacongolais toza bahypocrite. Nalobela peuple congolais. Peuple congolais, boza tellement bahypocrite. Bino tozomona yango meme awa, osona moninga boye bubububu, moninga amoni yo na minute oyo, moninga yanga alinganga mingi. So opesi nga, lobaka ko nga lalakaka bato yanga nasola na bona bi. Nga nalingi sulvia kotongaka bato te, nalingi sulvia kobetaka masolo ya bato te na nsima mokongo, nalingi lisusu te. Nalobaka yango mpe ti lelo, je le répète na video na nga, nalingaka via kotongaka bato su te. Oyo ebaka Chantal azalaka songisongi, natikaki songisongi, nalingaka te, mpo Nzambe alingi bongo te. Nzambe alingi te ke kote ozosolama bia moninga la, moninga apesa mokongo, otongi ye. Ça, Dieu ne veut pas ça, ça c'est trop méchant. Nga na osola lelo, Marie Misambu, son âme se repose en paix, mpo mwana ne abali Riti Misambu. Ngai naza na makambo na nga mosusu nalekisaka, makambo na nga mosusu nalekisaka te. Congolais aza trop hypocrite, bo trop hypocrite. Moto asaliseli mabe mabe, ale Marie Misambo akufaka, bomona makambo ebima, oyo abimaka na moto intel boye, oyo asalaki boye, oyo akendaki boye, oyo boye boye boye, oyo boye boye. Tozoloba ka vérité, mpo alona mbuma, lona mbuma na alona eza rite elebe. Neti biso lelo, so Nzambe abengi milimo na biso, toza te, baloba aya mwana Chantal Libola ya mama Paradis, mwana nga onela esabi na bi badelire. Mama na nga, nazalaka kuna te, mpo mama na nga mpe azalaka hypocrite te. C'est comme ça. Nani wana komona? Nazonga nano Lor Mbongo. Lor Mbongo, laka banda bemission na ye, laka banda koyemba banzembo, koyembela Nzambe, Nzambe oyo azalaka, oyo akambaka biso likolo, azalaka couleur nini? Lor Mbongo sikoyo na banda kokota na bachanteur oyo boyembelaka Nzambe, ya bozoyembela Nzambe bien, mais na mitema na bino boza mitema noir. Na banda kokota Lor Mbongo, la ayaka koyembela Nzambe, azalaka couleur nini? Bino nyonso bato boyebi Lor Mbongo, Lor Mbongo azalaka couleur nini? Boyebisa nga, bokomela nga. Azalaka rouge, orange, vert, jaune, jaune citron, bleu ciel. Bokomela nga, azalaka couleur nini Lor Mbongo? Kaka moko ayembaka eyawe, yawe, yawe, yet yet, ye moto ayembaka banzembo na Lor Mbongo. Botala couleur Lor Mbongo akomi nango. Donc ye akomi na ye couleur ya Nathalie Makoma, po Nathalie Makoma mpe azalaki chocolat. Tozomona bato, tozomona na miso nde bacouleur basere en Christ ezochange awa. Tozomona Nathalie kuta apesa position, akoma na star, ayembela nde banzemba bato ya mokili Nathalie. Mais babandaka nayoki sango masiya ye Nathalie Makoma azalaka couleur nini? Pengani Nathalie oyo wana mosusu.